Masolo la vérité. Surtout na biso bamama. Talaka mama vraiment, mama ozalaka eyi nde siko mwana na olanda modèle nini? Yebisanga, bozolinga boakize bana mama ya mama. Mama oza ye inda, mama ya biyenga. Yo biyenga depuis obandango, ntango banda adolescence ti ndenge ozokokisa 45 ans na 50 ans, mama ata yo moko sikoyo ozolinga mwana alanda exemple nini? Masolo la vérité. Mais omoni video ya sœur Trina? Namoni te ya sœur Trina oyo ya Betel. En tout cas namoni te, mais nazoyoka bazolobela yango, mais namoni te. Masolo la vérité. Sœur Trina étant que servante de Dieu, basi nyonso oyo bozosalela Nzambe, bachantre, bozosala évangélisation na bachamp na bino, peu importe boza bapasteur, s'il vous plaît, conseil na kopesa na bino: boza déjà basi ya mabala, bamosusu boza na bambala, mosusu boza na bafiancé, bopesa na biso exemple, s'il vous plaît. Masolo la vérité. Tai kimakango, botianaki litoi, ekomaki bomema, bokomaki mpe na flamingo, bosalaki mpe makambo asali te. Bonaki mokolo na kimama, bokomi na bana ali, bosepeli, bolingi bosala makambo asali te, botia telefone na bino efilme bino mpo bomitala. En tout cas moi je vous conseille na conseil yango te. Masolo la vérité. Parce que tozomona yango te, eza na basi mosusu na mibali mosusu ya osala makambo asali te na mwasi na ye, na intention nayebi te, na intention soki mpe abomba yango mpo lobi atala mpo epesa ye baplaisir, bazozwa na bacapture. En tout cas moi je ne conseille pas. Masolo la vérité. Bosala effort. Nayebi ke boza bato, boza baêtre humain, boza na mai na makila, mais biloko ya réseaux sociaux ya kosalelaka baréseaux sociaux, bino na mibali na bino bose filmaka, bogardaka mpona badélire, badésir na bino, délire na bino sexuel. En tout cas je ne vous conseille pas. Nayebi ke boza bato, mais bosala effort. Pourquoi? Parce que babiloko wana ka nde osalaka, bapiégeaka bino nango. Masolo la vérité. Mpona basi ya mabala na réseaux sociaux, otrouvaka ndeni? Est ce que mwasi ya libala kobina ndenge babina na réseaux sociaux? Masolo la vérité. Nde nalobaka, toza na bacatégorie ya mabala ebele. Nde babaka supu, balambaka supu, supu eza na kaka supu, mais elambeli eza différent. Différent. Masolo la vérité. Engagement wana ya libala ezalaka déjà engagement moko eza sacré. Okoki kose comporter ndenge yo olingi te, mais ndenge mobali na yo alingi. Masolo la vérité. Tokóma na biso na niveau moko trop trop bas, naloba kutu trop bas, parce que tokóma komona bainjure, insulte, insanité ekóma normal. Et puis enormalisé, banormalise yango, ekóma normal. Talaka, tozala na slogan moko na bacongolais, na communauté congolais, balobaka bio ekenda bongo. Masolo la vérité. Mwasi ya libala oyo ayebi ke mobali na ngai jamais akoki kopermettre nga natikala moitié ni na balusa mokongo na nga, na bana kopesa fwenge, napesa baderrière, akosala yango mpe te. Masolo la vérité. Yo koki koya kosala, koya kocopier mama Bonheur moko te, pourtant yo oza na mama na yo. Tu vois, eloko eza kobebisa bajeune fille ya lelo yango wana. Ye alingi acopier mama Bonheur, et pourtant aza na base na ye oyo mama na ye apesa ye. Masolo la vérité. Mobali oyo azwi éducation ya base epai ya mama na ye, parce que mama nyonso ntango abotaka bana na ye, surtout ya mibali, toconseillaka bana biso ke respecte mwasi. Soki ozo respecte mwasi, ça veut ozo respecte nga mama na yo. Ozomona mobali oyo azokóma na niveau ya komanquer mobali mwasi na ye na miso ya bato, eza manque d'abord ya éducation, manque ya base. Azwa éducation ya mama na ye te. Masolo la vérité. Omoni, komanquer mobali, soki amanquer yo respect na miso ya bato, eya lokola atiki yo mutakala, okoki korécupérer yango te. Masolo la vérité. Toloba vérité, po basi, mibali bakomi na bagerme ya basi, po comportement mibali baosala eza ya basi. Mwasi moto azalaka mal poli, mobali te. Mobali kutu alobaka te, mobali agisaka. Soki oza na mobali oyo alobaka mingi, aza na comportement ki féminin. Un homme ne parle pas, un homme agit. Masolo la vérité. En tout cas oyo esalaka ke bapapa baboya kopesa bapension alimentaire, mais c'est là où moi je sais pas. Pourquoi bapapa balinga kopesa bapension alimentaire te, nayebi te. Mais nayebi ke bapapa, il faut boyeba bograver yango na motu, bograver yango ke eza responsabilité na bino à vie na bana na bino. Oza na 10 euros, ata 1 euro mpo na mwana na yo eza très important, parce que eloko euti epa papa, éducation euti epa papa, cadeau euti epa papa, ezalaka aggravé na vie ya mwana. Yango nde mwana akola na souvenir oyo akolelelaka yo abi: "Ah, ka mon père était aona okabelanga ata 1 euro. Papa na nga ntango azalaki anaobisanga na McDo." Po bozelaka te kaka bamama so bakolisi bana, mwana akoli, azwi vie ou bien azwi libala, yo papa oye. Masolo la vérité. Voilà, bonjour, bienvenue dans votre émission Solola Débat avec votre présentatrice Laetitia Midi et Solola Débat na kati ya Solola Vérité chez Miguenyema. Merci beaucoup à la réalisation. Merci beaucoup na ba téléspectateurs batutu en fait bolanda biso na ndako en direct. Un grand merci na entrepreneur Bob Kitantu. So oza na poso osala contrôle technique na yo na carrière sous poissy, logo ezala juste en bas na émission, to bando poste yango à côté. Bato nyonso baa na mposa bosala contrôle technique, bomona entrepreneur Bob Kitantu mpo bosalisa baentretien ya mituka na bino. Un grand merci aussi à madame Hop Makuba, motema ya Brice Bayola, mwasi babala na mbongo. Voilà, merci beaucoup na bato to balanda biso na bandako. Bopartage, boaime baavis na bino mpe eyesala biso kaka bien nde nalobaki prochainement en fait mpo to améliorer. Voilà, je suis pas seule sur mon plateau, je suis avec mon invité que j'aime beaucoup sur les réseaux sociaux, je peux dire TikTok. Invité na ngai nalingaki mingi, donc nasepelaka na comédie na ye, nasepelaka na bafaçon asalaka bavideo na ye, et elle est avec moi, elle est en face de moi, que je dis bonjour à Maman Bonheur. Bonjour Maman Bonheur. Bonjour Maman Laetitia. Ça va? Ça va, merci. Tosepeli oyamba na Solola Débat. Merci beaucoup. Ok. Voilà Maman Bonheur, tolingi tosolola na yo par rapport à tout ce qui se passe na kati ya société oyo ezolobela réseaux sociaux, vie sociale, et puis oyo ezolobela bavie de couple. En fait toza na nyonso kaka na kati ya société. Pour commencer, oza bambota opesa te? Bon, pourquoi pas, naza mbota opesa. D'abord, je salue mon mari là où il est. Parce que natiki papa bana ndako. Ah, wana kuti nga eza question na nga. Voilà. Voilà. Papa azali, bonjour là où tu es, monsieur. X, Monsieur X. Joseph, voilà. Voilà. Bonjour à Maman Lydia, celle qui m'a accompagnée. Toujours, toujours des dedans. Et bonjour à mes enfants et à toutes mes abonnés. Bah, nous sommes Maman Bonheur, mes femmes complètes, balinga Maman Bonheur. Alors, je vous salue là où vous êtes. Et bon week-end à vous. Bon week-end à tous, bon week-end à tout le monde, partout dans le monde. Esika bolanda biso na Solola Vérité, na émission Solola Débat. Voilà, bon, on commence directement avec Maman Bonheur. Maman Bonheur, comédie non en fait, olanda nani? Euti côté papa, côté maman, tongi toyeba. Comédie na ngai, soki euti côté mama, côté papa. En fait, comédie na ngai, na répondre kaka, comédie na ngai eza eloko moko eza naturel à moi. Eza ni côté papa, ni côté mama, ni côté imitation na imita motu moko quelconque, non. Eza kaka eloko moko eza naturel na kati na ngai, donc voilà. Yango moto esali oyo lelo oza Mama Bonheur. Yango esalanga Mama Bonheur naza lelo. D'accord, donc en dehors ya famille, naturellement Mama Bonheur akóma na ye comédien na biso, c'est bien. Voilà Mama Bonheur, vie na yo, vie de couple, comment ça se passe? Oza en vie de couple déjà? Tomoni osalue papa. Oui, Mama Bonheur, bao bayebi nga, bao bayebi Mama Bonheur, ça glisse avec Mama Bonheur, parce qu'on eza slogan na nga, ça glisse avec Mama Bonheur. Mes femmes complètes nde nabenga bango, bayebi déjà ke Mama Bonheur ayebisa bango déjà ke azaka naza mariée coutumièrement, mpona expliquer bien. Naza na bana, mère des enfants, de plusieurs enfants. De plusieurs enfants. Voilà, naza na bana ebele, sans compter bana oyo Nzambe apesi nga so na réseaux sociaux. Ok, biso oyo toza wana. Bon, Mama Bonheur, osepelaka na nini na réseaux sociaux? Mama Bonheur asepelaka na nini na réseaux sociaux? Mama Bonheur nasepelaka nyonso esalaka na détendre. Comme je suis dans les comédies, conseil pourquoi pas, nasepelaka na baconseil. Soki namoni mpe conseil ya bien, pourquoi pas, nasepeli nango. Détendre, comédie, nasepelaka nango. Osepelaka na nyonso eleka na réseaux sociaux? La majorité nyonso eza ya comédie, nasepelaka nango. D'accord, ok. Est-ce que ozwaka combien de temps mpona yo moko osala bavideo na yo, oposte? Ezwaka combien de temps? Ou osali, après orefaire, ou bien kaka les seules vidéo otie et aller directement olancer? Vidéo, franchement, sans vous mentir, vidéo kosala yango mpo oposte na réseaux sociaux comme ya TikTok précisément, là où je suis, ezwaka temps. Ouais. C'est vrai que ezwaka biso 15, soki olingi osala vidéo ya 15 minutes ou bien ya 15 secondes ou bien 60 secondes, pardon, po obimisa image ya bien, contenu ya bien, tu peux refaire même deux ou trois fois. Neti ngai esala, ezwaka nga temps, vu que mwana moto afilma ngai baimage nyonso bomona wana, ezalaka mwana ngai ya mwasi ya 9 ans. Kate, là où elle est, ma princesse, je te salue, bisous chérie. La princesse de maman. Donc ezwaka temps mpona korefaire, parce que tosalaka bavideo ya TikTok ezalaka plus 15 secondes, 60 secondes, et batiela biso mpe na 10 secondes ou 10 minutes, je crois, si je me trompe pas. Donc 10 minutes, 5 secondes, 15 secondes. Voilà, toza na 15, 15, 60 na 10 minutes. 10 minutes. 10 minutes wana ozoloba makambo ya YouTube, mais na TikTok tozala na 15, 60 na 10 minutes. Donc nga, baplupart ya bavideo mingi nasalaka ezalaka 60 na 15 minutes, mais ezwaka nga temps parce que nde nauti oloba, mwana moto ayedaka nga, taka mwana 9 ans ayedaka nga. Donc soki esimbi te, faut na refaire. Mais ce n'est pas vidéo nakoki kosala toute la journée, non. Donc nazwala nga ba 15 minutes, ba 15 secondes, ba 60 secondes, quoi. Ok. Du coup, baavantage na badésavantage na réseaux sociaux, en fait, nde yo omona réseaux sociaux, baavantage nango eza nini? Tokenda kote baavantage. Avantage ya réseaux sociaux na monde actuel lelo, eza koaide bato ebele, bato ebele. Neti nga personnellement, epesi ngai baconnaissance, epesi nga famille, epesi nga bacamarade, epolpise ngai. Bacamarade ya malamu to? Bacamarade ya malamu, pour ne pas détailler, bacamarade ya malamu. Epolpise nga lelo oyo oyebi nga, oinvite nga, na okota na salon ya mutu sans ke natoki alanda mama Bonheur moko boye. Donc wana déjà eza avantage moko oyo nazwi na réseaux sociaux, nayebani na nsima TikTok na réseaux sociaux. Désavantage eza plus, yo oyebi kaka communauté congolaise, tokóma na biso na niveau moko trop trop bas, naloba kutu trop bas, parce que tokóma komona bainjure, insulte, insanité ekóma normal. Et puis enormalisé, banormalise yango, ekóma normal. Talaka, tozala na slogan moko na bacongolais, na communauté congolais, balobaka bio ekenda bongo. Donc soki ya moto afingi yo, soki yo mutu bafingi yo, victime, olingi oya korépliquer, balobi na yo ekenda bongo, ekomi normal. Donc wana déjà badésavantage moko ezali irréparable, toyebi te soki toyei koréparer yango. Donc parce que c'est vraiment inadmissible. Ok. Du coup, mpona basi ya mabala na réseaux sociaux, otrouvaka ndeni? Est ce que mwasi ya libala kobina ndenge babina na réseaux sociaux? Mwasi ya libala aa na droit ya kos'amuser na réseaux sociaux, ou mwasi ya libala aa na balimite? Mpo na yo, otrouvaka basi ya mabala ndenge nini na réseaux sociaux? Natrouvaka mwasi ya libala ndenge nini na réseaux sociaux? En fait, réseaux sociaux direct TikTok, parce que Facebook ezali na mwa balimite. On dirait TikTok eza na plus rapidité mwa boye. Mwasi ya libala natrouvaka ye ndenge nini na réseaux sociaux? Question wana na comprendre yango bien te, parce que eza vraiment Mwasi ya libala, en fait, façon na ye ya kose comporter na TikTok, parce que soki totie réseaux sociaux, c'est vague, eza baréseaux sociaux ebele, mais totie TikTok kaka, façon basi ya mabala baose comporter na TikTok, yo otrouve en ndeni? Façon basi ya mabala, y compris na nga, ndenge bazose comporter na réseaux sociaux, eza ça dépend ya engagement aza nango na mobali na ye. Nde nalobaka, toza na bacatégorie ya mabala ebele. Nde babaka supu, balambaka supu, supu eza na kaka supu, mais elambeli eza différent. Bagoût eza différent. Voilà, c'est ça. Donc mwasi ya libala, kolobaki mwasi ya libala akoki kose comporter boye na réseaux sociaux, ça dépend ya mobali na ye, ça dépend ya ye moko mpe mwasi ya libala, ndenge alinga barespecte ye. Engagement wana ya libala ezalaka déjà engagement moko eza sacré. Okoki kose comporter ndenge yo olingi te, mais ndenge mobali na yo alingi. Na basi oyo baza na réseaux sociaux, basi ya mabala oyo baza kose comporter dignement ndenge ya basi ya mabala, seke bazose comporter ndenge mibali na bango balingi. Mais eza mibali na bango bato balingi bongo. C'est ce que je voulais dire, parce que mwasi ya libala jamais akoki koya kokata luketu ou bien atiki bilamba polele etake. Mwasi ya libala, seke mobali na ye alingi bongo. Mwasi ya libala oyo ayebi ke mobali na ngai jamais akoki kopermettre nga natikala moitié ni na balusa mokongo na nga, na bana kopesa fwenge, napesa baderrière, akosala yango mpe te. Voilà, mabala ya lelo eza ndenge mabala na biso ya kala te. Biso tokomi na mwa libala ya lelo koma mwa légèreté moke. Tozalaka su na respect wana ya libala te. En général, je peux dire ça, à 90%, basi ya mabala ebele tokóma na biso, donc na mibali ya mabala en général, parce que tout ce qu'on fait sur les réseaux sociaux, mibali na biso bamonaka biso, mibali na biso mpe balandaka biso. Donc je peux pas condamner ke mwasi na condamner mwasi oyo azosala na réseaux sociaux, mobali na ye asepeli nango mpe alandaka ye, alingaka bongo. Mais na normalité, étant que bantu oyo nga nazali na koli, mwasi ya libala akoki kose permettre kosala buzoba te, parce que eza défendu, eza interdit. Eza pourquoi eza interdit? Parce que mwasi, il faut pesa exemple na bana, na communauté, na baleki bazolanda yo. Donc ozo comprendre, tobungisi nde valeur wana. Pourquoi tobungisi valeur wana? Mpo na modernité ya 21e siècle, la femme, tu vois, on a perdu tout ça. Parce que soki mobali na ngai lelo, napesi exemple, soki mobali na ngai lelo alobi na ngai: "Mimi, nalingi tozala na réseaux sociaux carrément", je vais arrêter, je vais arrêter. Donc, mais papa, si, papa accordant aux moi, réseaux sociaux. Oui, je parle de moi. Il m'a accordé. Donc, nous, sommes ça là, je crois, ça plaît à mon mari. Soki amoni ke te wana, namoni odébordé. Odéconné. Voilà. Libala eza na ndenge mutu na mutu aza na catégorie na façon ya na ndenge ya mobali na ye. Soki mobali no alinga boye te, osala pe te. Soki mobali no alinga yango, osala ngo. Sikoyo mpona mwasi, en fait, femme mariée akozala ndenge nini wana? Conseil ya kopesa na bafemme mariée, akoki kose comporter comment vis-à-vis ya public, vis-à-vis ya communauté, vis-à-vis devant l'église, en fait, dans le domaine tout, femme à la société? Voilà, femme mariée. Elle doit se comporter comment? Définition femme mariée. Ozala mama, ozala obota, obota te. Femme, déjà oza mariée, oza engagée. Doza moto faut la modèle, une femme africaine. Il faut d'abord comportement na yo na misu ya bato po ezala mpo bacopier yo, balanda yo, barespecte yo. Yo moko se respecter d'abord en soi. Na bacomportement na façon de parler, façon de marcher, façon de s'habiller. Femme mariée nde bamama na biso bazalaki. Mwasi ya libala, tolobi te tozonga na coutume. Coutume na biso nde ezalaki mwasi ya libala faut azala na luzitu moko boye, non. Mais on dirait mpe luzitu wana mpe toperdre. Faut pas, voilà, c'est ce que je voulais dire. Toza na basi mosusu neti ngai, naza na baauthenticité na ngai oyo ya kimama na biso, ya bamama na biso bazalaka na ngai na je le garde, même si je suis une femme moderne. Mais il faut garder quand même authenticité, pardon, authenticité ya baparent na biso. Yo koyi koya kosala, koya kocopier mama Bonheur moko te, pourtant yo oza na mama na yo. Tu vois, eloko eza kobebisa ba jeune fille ya lelo yango wana. Ye alingi acopier mama Bonheur et pourtant aza na base na ye oyo mama na ye apesa ye. Base jeune fille ebele tozobungisa babase na biso. Mama na yo ayebisa yo ke il faut lataka elamba ya molai ti na makolo. Yo ye na réseaux sociaux ocopier mama Bonheur moko alataka elamba awa. Parce que pourquoi? Obungisi éducation. Obungisi éducation na yo, obungisi valeur ya mwasi ya libala. Alors que mwasi ya libala azalaka mwasi oyo, mwasi ya boboto, mwasi ya limemia, mwasi ya respect en soi d'abord. Avant abima na ndako na ye ya mitali: est ce que nakoki kobima na eloko oyo? Avant kutu mobali na reprocher: est ce que nakoki kobima? Yo moko nano ose reprocher personnellement. Sikoyo mama Bona, nde ezalaki na kala ke soki mpo olingi obala mwasi, il faut otuna famille wana bazalaka nde nini, est ce que famille wana base comporte boye, est ce que baa na éducation, est ce que mwana wana soki nabali na tie na ndako akozala boye ou bien bomoni ndeni nde bamama quartier mpe banda oloba hey, lupango wana kokota te awa bala na kilelo siko. Eh, na kilelo nakoconseiller jamais jeune garçon akende kose renseigner, se renseigner par rapport à ya fiancé na ye, non. Mpo monde lelo ebebi. Ndeko na ye akoboma yo kaka, ndeko na yo moko akoboma yo, akoloba no kobala ndeko na nga te. Donc eza nango vraiment susu utile te, eza nango important te ke nalingi nabala mwasi, nakende kose renseigner na quartier na bango, parce que même bavoisin wana kaka bango nde motu ntango mosusu bazokoenvier yo mpo bapesa yo mwana na bango, bakase la fille. Bon, wana ebandaka kosalama na kala, na kala, parce que bato bazalaki mpenza motema mabe ezalaka mingi te. Motema mabe lelo ekoma normal, et puis ekoma ya visa. Okozala mpo oza no mwana malamu, mpo bana malamu baza ti lelo, bazali bao mpe baza vierge ti lelo baza. Ah bon? Bah oui, parce que babi mwasi ya vierge azali, baoyo ya vierge baza, oyo bazobotama baza na 15 ans, 12 ans, 13 ans, baza na bango nano, baza biso nyonso. Non, à partir ya ba 18 ans matin, donc baza. So komi majeur. Bazali, tozoloba majorité, mais minorité baza. Baza. Bana malamu baza, bana ndako baza. Soki bato nyonso bakomi bana balabala, basi ya balabala baza. Mais koloba ke okende kose renseigner mpo na obala mwasi, en tout cas moi je trouve pas, je ne conseille pas, mpo baoyebi so kaka négativité, bakosele kutu na likambo mpo oboya ye kaka. Ta mosusu basali yo na kisi mpo nini badétourner motema na yo mpo okende kobala mwana bango. Parce que ma bonne, moi, si toza na sujet mwasi ya libala, tokobaluka na wana parce qu'il y a trop de questions sur ça. Mwasi ya libala ako répondre mobali comment en public et na chambre, devant bana ou bien en privé, entre donc disons na kati ya chambre quoi? Ou soki mobali asali eloko mwa bosepeli nango te, oza na droit reprocher na public, oza na droit reprocher devant bacamarade no, oza na droit reprocher devant bana? Na Bible, moto mwasi moko abanda kobenga mobali ni mon seigneur. Mon seigneur, respect, limemia, luzitu. Donc bavaleur anda opesa na mobali na ye. Mobali na yo aza, est ce que yo okoki korépondre na yaya na yo impoliment na miso ya bato? Non. Donc mobali na yo aza catégorie ya yaya, papa. Déjà mobali aza, en fait mobali azali, aza chef, aza chef. De famille. Chef de famille, aza chef. Po babi mpe mobali ya mwana moke azala. Voilà, mobali aza kaka mobali. On parle pas de mobali ya mwana moke te, ya mokolo. Mobali aza kaka mobali, po ye nde moto bacréer, le premier créateur ya humain oyo Nzambe asala ya mobali. Po mobali na yo agaffe, ça peut arriver, agaffe leo na miso ya bato etant que mwasi, po mwasi moto apesaka mobali valeur, mwasi moto atombolaka mobali. So mpo olingi okitisa ye, moto okokitisa ye. Donc mpo okitisa mobali na yo, okoki jamais. Et là, naza koinsister sur ça, okoki jamais korépondre mobali na miso ya bato, ni na miso ya bana, ni na miso ya famille na yo, jamais. Parce que soki osali yango na valeur, mapeka nyonso mobali na yo ekwei jour wana, po valeur ya mobali na yo ekouta epa na yo, lokuma ya mobali na yo ekouta epa na yo. So olingi bahonorer mobali na yo, salaka tout ce qui est bêtise, salaka yango en privé. Ata fingi yo na miso ya bato, dès que oyebi ke onani bokabwani te, okomi na suka te, eza yango kaka, eza comportement na ye, sala yango na privé. En plus ondimaka ye bongo lere alingaka. Bamosusu mpe bachangeaka. Mama, okoki kolingana, oyebi ke na bafiancé ezalaka 6 mois apparemment. Soki bapesani 6 mois, okoyeba motu. Bayebaka motu na 6 mois te, na une année te, na 10 ans te. Bayeba motu achangeaka de fur et à mesure, azokola, azochanger. Mais eza na comportement mosusu ezalaka inné, oyo moto achangeaka yango te, eyebanaka dès le début. Oyo okoki moto na omona ondie depuis na fréquenté trois fois, ochange te. Il faut comprendre que eza comportement na inné, c'est à toi de gérer, de savoir comment tu vas gérer, okotambola na ye. On comprend. Biloko mosusu eyaka na comportement na yo mwasi, omoni mobali achange na comportement na yo mobali, mwasi achange. Mais eza na comportement ezalaka inné, abotama nango. Omona te ke bayebisa yo te ke ah, yo okoka na mama ya bino, oloba lokola mama ya bino, osala boye lokola mama ya bino, parce que obotami, oza na bagerme wana, obotama. Mais oyo eza nango ekomi mama gérer. Ce n'est pas pour rien balobaka mwasi azalaka motema monene. So oza na motema monene, papa ya bana, mobali na yo, fiancé na yo, eke ozolinga odemeurer na ye kaka, nanu boboyani te, yaya, gérer bêtise ya mobali na yo, mpo mobali no soki asili respect, libala mpe esili respect, osilisi ye mpe valeur. Mama Bonheur, wana ezali côté bapapa, côté bamama. Toye siko côté bapapa. Siko soki papa azotraiter mwasi ne bongo devant bato, na côté papa siko même question quand même, tokende yango siko côté papa. Papa soki azotraiter maman, azotraiter, manquer respect na miso ya bato. Et puis mingi babi lelo eza nde bapapa, bato bakoma obimisa basecret ya bacouple, bakoma oya nango na réseaux sociaux, bakomi kobeta masolo. En fait, bazo humilier basi na bango sans le savoir. Déjà, réseaux sociaux eza monde mobimba, bato to balandaka, parce que soki oye na likambo ya chambre, omemi yango ti okóma na réseaux sociaux. Eloko mpe ezoboma, balobi lisusu ke, en fait balobi te, mais eza baquestion na nga. Okozala na mobali no, boza boye, botala en fait bovandi, mais aza concentré na TikTok, na téléphone. Azotala nde makambo eleka na TikTok, azotala nde bafilles nde baotika baface libanda na TikTok, mais yo oza pembeni na ye, okoloba nini na kana? À 100%. Réseaux sociaux, c'est vrai, et comme réseaux sociaux ya lelo, surtout batelefone, eye koéloigner bacouple. So otali, dialogue ezala. Dialogue ezala susu mpenza te en général. Mpona nini? Bosoki bosisi kolia, moto na moto na téléphone. Des fois kutu ozomona bato bazolia, mais moto aza na téléphone. Ça, c'est vrai, ça arrive à tout le monde. Eza kaka eza na race sociale nyonso, tokomi trop na batelefone. Na cas oyo ke otuni nga, mobali soki azotraite mwasi na ye pareil, komanke barespect na miso ya bato ya bana, des fois même mpe bakumwa mbata kobeta mpe na miso ya bana baza wana, ça, c'est autorisé ou c'est pas autorisé? Yango nalingi na répondre ke mobali oyo azwi éducation ya base epai ya mama na ye, parce que mama nyonso ntango abotaka bana na ye, surtout ya mibali, toconseillaka bana biso ke respecte mwasi. So ozorespecte mwasi, ça fait ozorespecte nga mama na ye. Ozomona mobali oyo azokóma na niveau ya komanke mobali mwasi na ye na miso ya bato, eza manque d'abord éducation, manque ya base. Azwa éducation ya mama na ye te, ateske atosaka mpe mama na ye te, mpo mama nyonso alinga yo belle fille na ye, alingo te, akolinga jamais mwana na ye amanke mwasi na ye respect na miso ya bato, mpo eza d'une façon eza lokola maltraitance. Omoni, komanke mobali, soki amanke yo respect na miso ya bato, eya lokola atiki yo motakala, okoki korécupérer yango te. Mais soki mwasi amanke yo respect na miso ya bato, akorécupérer yango. Oyebi pourquoi? Parce que c'est la femme qui gère. Mwasi, mobali akoki korécupérer yango te, eyako atiki yo motakala. Oyebi pourquoi balobaka bi soki mwasi atikali motakala, il faut bokange bilamba, mais mobali edérangeaka te? C'est ça. Mobali ezalaka soni soki mobali azomanke yo respect na miso ya bato, eza malamu te. De mobali ya ndenge wana, surtout na siècle ya lelo, na génération ya lelo oyo, eza impossible. Tokoki komona yango ekomi trop fréquent. Pourquoi? Mibali ebele bakomi inféminin. Toloba vérité, po basi, mibali bakomi na bagerme ya kibasi, po comportement mibali baosala lelo eza ya basi. Mwasi moto azalaka mal poli, mobali te. Mobali kutu alobaka te, mobali agisaka. Soki oza na mobali oyo alobaka mingi, aza na comportement ki féminin. Un homme ne parle pas, un homme agit. Na basigne mobali, ngai nayebi mobali oyo aportaka vraiment ki mobali na ye avec un grand H. Il agit, il parle pas, parce que koloba ya mobali ezalaka humiliation na mwasi. Talaka mobali, so ngai napesi exemple, nafingi yo tufi ya mama na yo, mobali azongiseli nga tufi ya mama, ekoblesse mwasi na niveau moko impossible. Mais soki obeti ye mbata, akomona yango, ça peut passer. Mais kofinga ye esalaka soni, ça humilie. Donc eza normal te na siècle lelo oyo. Mibali ozomona aza na ye, ekomi nango mpe normal, aza na ye na réseaux sociaux, mwasi azoloba na ye, il s'en fout, kohumilie mwasi na balabala, kofilme même mwasi. Seke nazomona mobali azobeta, bazoswana na mwasi, azofilme. Mais attends, et puis eloko yango nazokamwa, olie ezala ta génération ya baoyo ya bana mike, mais ozomona bapapa mikolo, ozomona yango na réseaux sociaux, azoswana na mwasi, azofilme. Ya manque éducation, azwaki base te, asolola na mama na ye te. Alors bapapa ebele oyo boza, bamama na bino baza en vie, soki olingi ose projeter na libala, ou soit oza na mama na yo, oza na mwasi na yo na ndako, kende korecourir conseil pa mama na yo, ndenge nini bavandaka na mwasi, ozwa ta ya mokie. Comme ça biso génération ya lelo tobanda mpe nini, kosala nini, koconstruire, kopesa conseil na bana na biso ya mibali, ndenge nini bavandaka na mwasi. Faut toéduquer bango, po eza normal te, ezochoquer. Voilà, ezochoquer. Toza toujours na Maman Bonheur, vu que c'est une femme, c'est une mère, donc on parle de tout. Vie de couple, makambo to eleka na kati ya couple. En tout cas, nga na leo na baquestion opose Mama Bonheur. Mama Bonheur, ndenge natuna mpe sikoyo, bato oyo basalaka, en fait, boza na intimité, rapport sexuel, comment? Bakozwa initiative ya otia téléphone, bafilme, oza contre yango ou pour? Déjà délire ya bato bozosala délire, bato boza baadulte, bobanda na kifiançailles, kimakango, botianaki litoi, ekomaki bokomaki mpe na flamingo, bosalaki mpe makambo asali te. Bonaki mokolo na kimama, bokomi na bana ali, bosepeli, bolingi bosala makambo asali te, botia téléphone na bino efilme bino mpo bomitala. En tout cas, moi je vous conseille na conseil yango te. Eza vraiment déconseillé, en tout cas avec force ya normal te, parce que eloko ya sika oyo bino bozosala wana, bomona te, oyo nanu mpe bosala yango te, eza te. De préférence encore, nde nalobaka toujours, napesaka conseil sans tabou, de préférence encore, so oza na bamoyen na yo, ata oza na bamoyen te, sala effort, otya miroir, mpo miroir eza télévision na bino. So bolingi bosala makambo wana, bomitala mpo excite bino, epesa bino baplaisir, mpo esala bino bien, mettez-vous devant le miroir, mais na téléphone te. Boso bana basimbi, boso téléphone ebungi, boso otiki téléphone. En tout cas, mpona motu aza adulte, parent. Sikoyo mpona barelation à distance mpe? Non, eza franchement, je ne conseille pas, ça se fait pas kosala yango te, parce que boza sécurisé te. Ekoki koarrive bosali yango na intimité na bino mibale na téléphone, mpo batéléphone ya lelo, ya Android ya lelo, oyebi ko esefasaka su te, babiloko ebele ekoma kokende. Ata okoti na corbeille, ezali okende osutuka, ekoti ada na Google. Donc moi, en tout cas, moi je ne conseille pas. J'ai préférence, soki bolinganaki ya solo eke oza na besoin ya mwasi na mobali na yo, sala effort, bokutana. Bokutana. Sikoyo soki eza ke bazosala yango na appel vidéo? Mais eza déjà réseaux sociaux, ça ne conseille pas, parce que tozomona yango te. Eza na basi mosusu na mibali mosusu ya osala makambo asali te na mwasi na ye, na intention nayebi te, na intention soki mpe abomba yango mpo lobi atala, mpo epesa ye baplaisir, bazozwa na bacapture. En tout cas, moi je ne conseille pas. Omoni video ya sœur Trina? Namoni te ya sœur Trina oyo ya Betel. En tout cas namoni te, mais nazoyoka bazolobela yango, mais namoni te. Nakoki mpe koconfirme yango te, parce que kotala sœur Trina, sœur Trina na, en tout cas non, nandimi te, namoni te en tout cas. Non, omoni te? Namoni te. Ou bien ngam nasali na erreur ya olakisa yo te. Bon, en fait ozala omoni oyo omoni te. Mama Bonheur, conseil nini okopesa na sœur Trina par rapport à vidéo wana ezocircule, mais yo omoni yango te? Normalement okoloba te, mais nga nasengi, soit eza vrai ou faux, conseil kaka oyo okopesa sœur Trina en tant que servante de Dieu. Et puis communauté elandaka ye. Sœur Trina, so otali na page na ngai mikolo, omonake naoyemba, naosala son na ye mingi, parce que naosepela nango mingi, mpo mwana na ngai mwasi alinga yango, alingaka son banzembo na ye mingi. Sœur Trina, étant que servante de Dieu, basi nyonso oyo bozosalela Nzambe, bachantre, bozosala évangélisation na bachamp na bino, peu importe boza bapasteur, s'il vous plaît, conseil na kopesa na bino, boza déjà basi ya mabala, bamosusu boza na bamabala, mosusu boza na bafiancé, bopesa na biso exemple, s'il vous plaît. Bosala effort. Nayebi ke boza bato, boza baêtre humain, boza na mai na makila, mais biloko ya réseaux sociaux, ya kosalelaka baréseaux sociaux, bino na mibali na bino, bose filmaka, bogardaka mpona badélire, badésir na bino, délire na bino sexuel. En tout cas, je ne vous conseille pas. Nayebi ke boza bato, mais bosala effort. Pourquoi? Parce que babiloko wana ka nde osalaka, bapiégeaka bino nango. Eke bato bazobosanake boza bato, boza baêtre humain. Lokola bato bazocomprendre te ke boza baêtre humain, moi je vous conseille d'arrêter déjà bagenre ya badélire wana, ezohonore bino te. Po une fois nasala vidéo moko na 2021. Mama Lidia pa lekaki wana. 2021, nasala, nayebisa bango déjà: bandeko na nga, nayebi ke toza bato, biso toza na basentiment, tosala effort, bofilmaka te, mpo mibala lelo oyo na basi ya lelo bakoma trop rusé. Mobali azoyaka mpo ayebi ke oza sœur Trina, ayebi ka mpo aya kokwesa kondima na yo, aya kotala si réellement vraiment tu es chrétienne pratiquante, obangaka Nzambe. Akoki kolata yango na montre, akoki kolata yango na bague, akoki kolata yango partout, mais ayeli yo libala te mpo aka aridiculize yo. Bozala quand même, bozala prudente, bandeko na ngai ya basi, bamama na ngai ya basi, bayaya na ngai ya basi. En tout cas bosala yango te. Même ata bisou, zela mobali na yo, zela fiancé na yo, so bokutani, voilà, parce que eyosala scandale. Oyebi, na réseaux sociaux eza na bato oyo baza bakomi na bango soit disant ba bato baza kosala neti contredire bachrétien quoi. Ça nous choque ntango komonaki un chrétien atombe si na niveau ya sextape. Ngai esalaka ngai, en tout cas etangisaka ngai mai ya miso, mpo oloba, okoconseiller nini, okoexpliquer bato wana nini ya komona bachrétien ndenge bazose comporter? Parce que slogan na wana, mama Bonheur, bofilmer te, onde bayokaki yo te. Yango nazo, eza na bamosusu baza wana, bavidéo te, bavidéo mosusu si basi basala yango déjà kala, eke ayebaki te kita mosusu un jour na 2024 motu wana akobimisa yango. Nde touti koloba, ah, ta mosusu osi osala déjà vidéo moko boye na papa, eke boye efasa mpe batéléphone ebunga, kenda deya nango na Google. Google agarder yango, yo kuta oyeba te ke vidéo wana ezalaka ou bien existaka lisusu. Lelo na 2024 ezobima. Maman, moi je ne pense pas que sœur Trinda asala vidéo wana. Parce que soki pe asalaki yango, parce que je ne confirme pas pour Nathalie yango te, c'est que eza ba biloko moko asala yango kala, soit téléphone na ebungaki. Oh, je sais pas, ou bien mutu moko azolingaka anuire ye. Po voilà, po ba monde ya lelo, bato bakomi kofutela même, bazolinga kutu bakomi apparemment bakomi kofutela yango mbongo. Oza na mutakala ya sœur Trina, na peso mbongo mpona kocombattre bato. Oui, ça se fait. En tout cas, bino bafemme chrétienne, bosala effort, bosala effort na makambo wana. Téléphone eza bien. Te, mama Bonheur, na bahomme mpe. De otuni nga na sœur Trina, parle de sœur Trina parce que ya mama moko mpe eutaki kobima, je crois na 2022, sœur en Christ aussi, sœur Trina aussi, nazoyoka bazolobela yango. Même nga na namoni yango te. En tout cas, sœur Trina, courage là où tu es. Nakanisi ke eza mpo na ngai nazoyebaka eza vidéo ta mosusu ya kala, ou soit motu moko azwi ka image moko boye akokani na sœur Trina mpo aya konuire ye. Ok, merci beaucoup mpona conseil, mpona vidéo. Toyeka lisusu na bo toglisser moke lisusu na sujet basi ya mabala. Mwasi ya libala akozala na bacamarade ebele? Mwasi ya libala akozala na bacamarade ebele. Déjà bacamarade ebele. Soki obali, faut kabwana na bacamarade. Bacamarade ebele eza baproblème ebele. Intime. Il faut d'abord il faut trier bacamarade oyo ozalaki na bango, oyo bazali koapporter un plus. Ntango ozalaki jeune fille, oza na camarade no oyo ayebi ke anda opesa baconseil. Ntango na fiançaille na yo azalaki, abandaki kolinga oyo évolue atina ndenge yo okomi mwasi ya libala, aza toujours wana. Genre de camarade comme ça, ata aza marié te, c'est un ami, okoki kogarder, même si akochanger plus tard, mais c'est un ami. Mais camarade ezalaki moziki loyaka, mwasi ya libala moziki loyaka, moi je ne trouve pas. Eza, ça dépend ya éducation, ndenge moto akoli na mama na ye na papa na ye. Neti ngai nakoli na éducation te ya bacamarade ebele ebele, ça dépend. Mais avec une femme mariée, bacamarade ebele, ça sert à rien. Camarade oyo ozala na ye, oui, mais bacamarade ebele, ça sert à rien. Ekoapporter ka baproblème na ndako, ka bacamarade nde bakoya kobeta virunga, ka bacamarade nde bakobanomema le passé na bino, banda kosala ntango bozalaki bajeune fille, makambo nyonso banda kosala ya mabe wana. Ntango baomona ozwa koévoluer na mobali na yo, bokomi sokomi na Nzambe asali bino grâce, bokomi oyo bokomi lelo, mpo na motema na bango esepela, bazosepela na bénédiction na yo te, bakoyela mobali no le passé, bakomi koexpliquer le passé na yo. Donc ça sert à rien. Camarade eza camarade oyo ozalaki, faut cadrer bacamarade oyo azalaki na yo na ntango ya pasi, na ntango ya bisengo, oyo assista yo na libala, na mariage, pourquoi pas. Donc disons mwasi ya libala kozala bacamarade ebele? Bacamarade ebele, en tout cas eza vraiment, ça n'honore pas. Eza honore mwasi ya libala te. Camarade moko, mibale, misato, oui, mais trop, ça sera quoi, bacamarade nyonso wana? Mama Bona, vision na yo ezalaka nini plus tard na avenir? Vision ya mama Bonheur eza nini? Parce que tu es une sœur bien respectueuse, opesaka conseil, bato to balandaka o, y a pas mal de gens qui t'aiment sur TikTok. Emonanaka ata tolobi te, mais tomona, tosantaka nanga moko mpe y compris dedans. Vision sikoyo ya mama Bonheur plus tard na futur, tolobaka futur. Vision ya mama Bonheur oyo naza lelo, nazalaka deya na projet, vu ke naza nga moko naza na cas wana ya autisme. Vision na ngai ezalaka un jour, soki Nzambe, si Dieu le veut, nasala association ya baenfant autiste. Autiste, ouais. Na Congo, parce que namonaka na communauté na biso. Bacongolais batalaka plus kaka bana oyo bakufela baparent, baorphelin quoi. So otali baassociation mingi ezaka plus mpona baorphelin. Bayebi te ke y a aussi des enfants malades oyo baza les enfants démunis, baparents démunis mpe, mais baza na bana handicap neti baautiste na kao naza nango, bana baalbinos, bainfirme. En tout cas, baassociation ya ndenge wana, ça me tient à cœur, vu que naza mpe na ka wana. En tout cas, vision na nga ezali un jour, soki Nzambe apamboli nga, nakende osi nasala association na nga mpona aider mpe les enfants autistes, mpo baza vraiment baza abandonné, baza abandonné, mpo bato ebele batiaka bango ka te. Bato ebele batalaka baorphelin, babosani ke les enfants malades aussi, les enfants handicapés mpe bazala na besoin. Donc vision na nga, o projet nango nazala nango mpe na TikTok, nasi na lobango. Voilà, nasi na lobango mpe déjà na TikTok, nasi na sala yango mpe balive. En tout cas, projet naza nango étant que Mama Bonheur actuellement, oyo ezotenir nga à cœur, eza yango. Ok, et en tant que mère, ere batouchaki mwana oyo ya autiste, osentai comment? En tant qu'une mère, tant batouchaki mwana nga autiste, ça fait toujours mal. Ça fait toujours mal. Talaka, mwana aza innocent. Eza ye te moto asala na réseaux sociaux, asala bacontenu te. Donc moto moko mpo atouche yo, eblesse yo, alongolo mpenza hors de toi, atouche mwana yo, esalaka mpasi. En plus, mwana akoko se défendre te. Donc ça m'a touché, etouchanga vraiment, pour ne pas dire oh non, etouchanga. Mais qu'est-ce qui était arrivé pour que ekoma na niveau baya toucher na mwana na? Mais les réseaux sociaux de bacongolais biso ekoma ndongo, balobi eza normal. Quand tu fais quelque chose oyo moto asepeli te, osala eloko moko asepeli nango te, olia areproche ou soit azape yo, akolinga kaka mpo arabaisse yo, fo alakisa yo faiblesse na yo, injure. Injure, soki bamoni ya physique esimbi te, batouche na famille, parce que lelo ekoma normal. Bato, moto avanda na plateau, ayeka mpo adéstabiliser motu na bainjure, et la communauté oyo balandaka biso baza koapplaudir. Oke nango bien, ekendaka bongo, obeti yango vrai, oke nango kitoko. Ah bon? Motu wana akotika te, akocontinue, epesi bazele binemi oyo mpe balingaka yo te, balinga Mama Bonheur te, bake mpe baappuye yo. Nalingaki te ndenge asala makambo nde nasepela nango te, osali ye bien, nyata ye boye, sala ye boye. Qu'est-ce qu'on va faire? On va faire quoi? Oui, ça m'a touché. Bon, ça t'a touché vu que papa mpe aza bosurmonte yango ensemble et passé eleki. Ok, voilà, Mama Bonheur, toyei sikoyo na problème ya pension alimentaire na bapapa congolais. Oza na un mot par rapport ya pension alimentaire, ndenge bapapa congolaise ebele balingaka koverse pension alimentaire te mpo na bana? Pension alimentaire, naza na ka wana te, mais nakomeka koloba mwa moke. Bapapa ebele balingaka kopesa pension alimentaire te parce que bayebi ke CAF ezwaka yango en charge, donc CAF aversaka mpona bana. Parce que bango balingaka koverse pension alimentaire te, eloko wana esalaka bazwa na baproblème na bamama bana. Oza pour mpo nango ou pas? Te, naza pour te, naza contre, parce que parent aza responsable. Oyebi ke oyo azali progéniture na nga, makila na ngai, obokabwana na mwasi, bokabwana, bozala libala te, etikali responsabilité na yo d'abord nani. Faut koyeba yango na mutu. Bapapa, il faut boyeba yango te. Ozala en couple na mutu, ozala en mariage na mutu, responsabilité na yo ya bana eza na oyo ya yo à vie, ti mwana na kokufa ou ti yo kokufa. Ça n'a rien à voir na mais baavantage tokuti na poto. Oyo ezali eza poto, eza na baavantage oyo biso tokuti awa, parce que mpona koépauler bafamille oyo eza bafamille démunie, voilà, mpona koaider baparent. Mais ça ekoki koalongola yo responsabilité na yo te. En tout cas, oyo esalaka ke bapapa baboya kopesa bapension alimentaire, mais c'est là où moi je sais pas pourquoi bapapa balinga kopesa bapension alimentaire te, nayebi te. Mais nayebi ke bapapa, il faut boyeba, bograve yango na motu, boagrave yango ke eza responsabilité na bino à vie na bana na bino. Oza na 10 euro, ata 1 euro mpo na mwana na yo eza très important, parce que. Eloko euti epa papa, éducation euti epa papa, cadeau euti epa papa, ezalaka aggravé na vie ya mwana. Yango nde mwana akola na souvenir oyo akolelelaka yo abi: "Ah, ka mon père était aona okabelanga ta 1 euro, papa na nga ntango azalaki anaobisanga na Macdo." Po bozelaka te kaka bamama so bakolisi bana, mwana akoli, azwi vie ou bien azwi libala, yo papa oye, ça fait la honte, esalaka soni te. Yango wana bapapa ebele bazala crédible te liboso ya bana na bango likolo ya biloko wana. Kotala kaka kafi te, kotala kaka te avantage moko quelconque te. Tala nanu relation na yo na mwana, respect na yo na mwana, considération na yo na mwana. Mais oyo esalaka bapapa baboya kopesa wana nde nayebi te. Mais ngai nayika na conseiller bango ke tala relation mwana oyo ozolinga osundola wana, parce que kafe azali kafe, apeselaki depuis. De toute façon, kafe azalaka mwasi. La CAF, c'est pas un homme, c'est une femme. Donc mwasi wana, kafe atielaki bino basi bazemi te. Donc osala te ya mibali ebele. Voilà, oui, parce que bango bongo on l'appelle la CAF, babengaka ye la CAF. C'est pas monsieur le CAF, non. Madame la CAF. Voilà, oui, c'est madame. Nayokaki bamosusu baa bazala mwasi ya ndumba, ata atikali na 1 euro, aversaka. Akokabelo. Tala sikoyo, mpo na nini te? Papa aza eza motema na ye. Association tokuta, donc organisation tokuta na mboka oyo nde esalaki mpo mboka na bango kibanditisme ezala makasi te, bana bazala batraîner na balabala te. Bato omoni, soki bokuta tokuti mboka eza bien stable et que toza koenvier yango parce que baza bien organisé. C'est pas parce que elekala. Et puis bango baversa bapension alimentaire mpona bana na bango. Voilà. Bango mo bakolo mboka. Wana kutu eza obligatoire na bafrançais. Kutu un Français bapinisaka ye makasi koleka ta un étranger. Oyebi yango? Est ce que oyebi yango? Voilà, bango bakutu bablagaka te. Motu nyonso aza na papier français, tuna ya koyebiso yango, bablagaka na bango te. Donc na français, pension alimentaire ezaka obligatoire. Yango omonaka soki mwasi akomi kozwa mundele motu, bango babomaka, mpo oyebi ke ozokende kosombrer na vie, akokufa, mpo bablaka bafrançais te. Donc bapapa bozwa baengagement na bino, eza engagement na bino ya vie. Makambo ya kafe eye na nsima, mpo na Congo kafe azalaka te. Mais baraison nde oyo bolingaka kopesela nde nayebi te. Voilà, oyo nakolobaka yango. Est ce que okopesa bao conseil ke mbongo oyo mpe baversaka wana na CAF ezalaka mbongo oyo yo mama Bonheur okenda osali mosala, nga nasali mosala, un tel asali mosala, cotisation wana nde eyaka kokweya wana mpo bana bango bazala verse? Mais structure wana nanu, po to décortiquer structure wana, CAF ndenge basalela yango eza mwa molai, moto acomprendre yango te. Mpo bambongo oyo biso tosalaka, parce que moi je travaille, toi tu travailles, bambongo bakataka biso wana, yango nde ta etournaka, esalaka eaider bapersonnes démunies, tout bato oyo mpo bakataka biso na comment ce qu'on appelle les chômeurs, bato basalaka te, ekendaka na sécurité sociale, CAF. Même si bato mosusu, il y a des riches aussi bapesaka badon, bazali. Il y a aussi des pays bapesaka mpe badon, bazali. Mais eza dans structure, organisation basala nano mpo nano premièrement ke mpo tozanga te, parce que lelo okoki kosala lelo, lobi otombe malade, okokourir kaka na association CAF ou soit sécurité sociale ou Pôle emploi, tu vois. Monde mondele organise, français organise mboka na ye. Okoki kozala, eza bato mosusu azala ogagner 10 000 euros, mais okomoni après 5 ans plus tard ase retrouver na CAF. Ça arrive, c'est pour tout le monde. Osali lelo, eza lokola ozobomba, ozosala, ozobomba. Ocotiser. Voilà. Même ata un Français, ata un président akoki kochuter mpe lelo, akwei, akose retrouver na CAF. C'est ça kaka mpona, eza kaka mpona nini te, ça tourne, etournaka lokola monde etournaka nde mpe CAF ezala bongo, eza mpona koaider motu ntango aza na position faiblesse. Oza na un mot mpona bapapa, mpona pension alimentaire? Yango nauti oloba tout à l'heure, nalobi, nauti koloba ke oui, nauti koloba yango, nauti koloba tout à l'heure, nalobi yango: bapapa, responsabilité na bino ya bana na bino eza à vie. Okokabwana na yango te. Kokabwana na mwana na yo eza soit yo okufi ou bien mwana akufi. Po mwana oyo mpe aza komi mpe mama, aza toujours na besoin na yo: "Papa, j'ai besoin de ça. Papa, j'ai besoin de toi. Papa, tu peux me compléter." So oza papa, oza responsable. Pourquoi? Parce que ton fils, makila na yo. So opimeli mwasi, toza na bato tozalaka na bango à vie, eza baparent na bana. Mpo bandeko nokulu bakoya na nsima, mais bana na yo, baparent na yo eza à vie. Talaka motu so alali, ah, lelo mama na ngai alie te, ta ndenge odérange yo. Mais lelo ndeko na ngai alie te, okozala mwa paisible. Ah, mwana ngai alie te, ekodérange yo. Donc on a trois personnes oyo ezalaka très important na vie ya moto, ezalaka mwana, baparent. Parce que bana na yo moko, makila na yo moko, masuba na yo moko, ozobwakisa bango, parce que nani akozwela yo responsabilité wana? Donc eza obligatoire, eza obligatoire, boza responsable ya bana na bino à vie. Mwana wana azwa te, eza responsabilité na yo. Et puis papa oza obligé ya kolakisa responsabilité na yo. Soki oza nango te, tamie, mais assister ye. Présence physique eza important na mwana. Mwana azosala, azogagner mbongo ebele, soki ozoconseille, oza tout près ya mwana na yo, sala boye na mbongo no, ekoaider ye toujours. Ok, merci beaucoup, Mama Bonheur. Oh là là, toyoki conseil ya bapapa. Bozwa conseil ya main, boverser pension alimentaire mpona bana na bino, c'est très important. Et surtout affection ya mwana na papa, nga atrouve yango ezalaka plus confort que affection ya Surtout mwana mwasi. Surtout mwana mwasi azala trop collé na papa. Surtout mwana mwasi, papa ata oza nango te, ata centime apamba, yebise: "Ma fille, viens, tu as besoin de quoi?" Lakisi kaka ke mon père me donné. Naza na témoignage moko nauti kopublier na vidéo. Mwana mwasi boye, 20 ans passé, na 2022, 2002, alobi: "Ah, Mama Bonheur, photo ya mwana mobali wana otie aida ngai ntango nazalaki na besoin na ngai nasombela mwana nga miliki, nazangaki miliki. Papa wana apesa nga, aida nga mpo nasombela, apesa nga mbongo nasombela mwana nga miliki." Mwana mobali, papa, bolamu epolaka te, surtout na mwana. Basouvenir nde ezalaka, ekolisaka mwana, epesaka affection ya relation ya papa na mwana. Botika biloko wana, en fait ezosopa bino, nde toloba na lingala, ezosopa bino, ya kitoko te, ezangisa bino mpe respect. Lelo bana bakomi komanquer baparent respect mpo na biloko ya mike mike wana. Na ngai mpe nakoma ke impolitesse na réseaux sociaux, otraite ngo ndeni? Ke impolitesse na réseaux sociaux, kasi avant mwana akoma impoli, mwana, oui, mwana akoki koadopter comportement ya libanda. Maintenant na ndako, soki yo moko parent oza ferme, ose respectaka, oza na banorme, oza na éducation opesa bana, eza mwa pasi mpo mwana abima libanda asala bétise. Akosala bétise, mais kozala ndenge moko na bana mosusu te. Responsabilité na eza na mpona biso baparent. Yango ozomona lelo France bazokabwana, bazoswana. Pourquoi? Parce que kibandisme. Donc en fait, donc bana bakomi vraiment, donc Kibandisme. Ekomi makasi. Eza responsabilité, eza mpona biso na baparent. Mwana aza na base, aza na éducation de base oyo eza fondé, ayebi ke kofinga eza mabe. Neti nga, bana nanga bayebi ke yo oza tata, oza bakobengo na nkombo te. Donc akokola nango ti akokoma mama, akotransmettre yango mpe na bana na ye, parce que ce que moi je donne à mes enfants, c'est ce qu'ils vont donner à leurs enfants aussi. Donc biso baparents tomi, en fait to abandonné mwa moke quoi. Yango namoni ke génération ya lelo ekomi oyo ekomi lelo, tozomona bainsanité. Mwana na réseaux sociaux, mwana batindaki aya kotanga na poto, akoti na ye na monde ya réseaux sociaux, ase transformé na ye, akomi na ye oyo tozomona, akomi na ye impoli. Pourquoi? Parce que baparent bazolandela vraiment éducation te, suivi eza su makasi te, surtout na biso bamama. Talaka mama vraiment, mama ozalaka ei nde siko mwana na olanda modèle nini? Yebisanga, bozolinga boakize bana, mama ya mama. Mama oza ye inda, mama ya biyenga. Yo biyenga depuis obandango, ntango banda adolescence ti ndenge ozokokisa 45 ans na 50 ans, mama ata yo moko sikoyo ozolinga mwana alanda exemple nini? Okopesa moi mwana conseil nini? Tout se pose na baquestion. Mama obandi 18 ans, obandi 15 ans, obandi kolala na mibali, obandi kosala ambiance, obandi kobima na baboîte, ti okomi na 50 ans, mama ozaka na sentiment ya baboîte, ozaka na sentiment ya musique. So tu attends quoi à tes enfants? Baopesa nini? Bozokende mpe baambiance na bana na bino nzela moko mpe ya biyenga. Mama alati boye, mama, papa alati boye, de bokoki kokutana kuna. Tu vas t'attendre à quoi? Mpona baparent le baolinga kose sacrifier te. Yango ozomona bamama ebele bazoloba ke nos parents, bamama na biso basouffraki, bakangaki motema, parce que on a eu ce qu'on a eu aujourd'hui. Soki mama na yo, parent na yo ase sacrifiaki te, onga ozala éducation oza nango lelo te. Des fois dans la vie, faut se sacrifier pour ses enfants. Il faut se sacrifier. Vie ezalaka sacrifice. Soki osi oboti déjà, il faut se sacrifier ke lelo nde naza boye, nakosala boye te, parce que il faut nazala modèle ya mwana na nga, faut nazala modèle ya bokilo na nga, faut nazala bokilo bakorespecte nga, respecte bokilo, faut abanga nga. Mais lelo Bokilo abanga so banga bokilo te, banga pa bokilo te. Ma bokilo azoloba oyo toza na monde moderne. Ma bokilo, nasombelaki yo boye. Ça, c'est quoi? Ça, c'est quoi? Sikoyo génération ozomona na réseau sociaux bazofinga, babi ekenda abongo, eza normal. Baobanga nini? Parce que déjà mama na ye amona yango epa mama na ye. Mama Bonheur, mabala eyewumela esu te. Mama Bonheur akoloba nini par rapport à ça? Kifiançailles babiki lelo ezala esu te. Bokutani lelo, buka lelo, lamba lelo, tokumbeli mbala moko. Soki esimbi, tocontinue, esimbi te, topanzani. Est ce que Mama Bonheur aza na un mot par rapport? Mo mpe namona yango eza conjoncture ya mboka. Conjoncture mpe ya mboka, pasi. Jeune fille soki alingi mobali, atie litoi lelo. Soki abi akangele makolo, mobali akimi. Lokwa basi bakomi ebele, asala nini? Akelingele mbanda mosusu. Mibali baza ebele te. Mibali, en tout cas la majorité, nayebi te. Biso bato toleki ebele. La majorité ntie basi tokomi ebele par rapport à mibali. Na mabala ezowumela te na poto awa, eza plus orgueil, je dirais, de part et d'autre. Orgueil surtout wana poto, eza orgueil. Orgueil ya kosimba mbongo, orgueil mobali akosalanga eloko te, je me débrouille, j'ai mon argent, je travaille. Donc tout ça, c'est l'orgueil. Parce que avant obi motu soki aza vraiment na mwa capacité ya kosala nyonso te, aza na mwa komikitisa. Mais si tu es capable de faire tout, à part le sexe, parce que même le sexe bakomi kosomba yango na Amazon. Oh. Ben oui, babi que ah non, moi j'ai mon argent, je gagne 2000 euros, je gagne 3000 euros, donc le sexe, ça me dit rien. C'est l'orgueil. Ok, pour moi avancer na vie, na couple, il faut bozala toujours penché, moko akiti, moko amati. Soki boza boye, esimba te. Ekosimba te, eza orgueil. Ok, voilà. Trop de choses sur mabala, Maman Bonheur. Merci beaucoup, franchement. Na comprendre makambo. Oza koto yango sikoyo na bacouple oyo ezaki ovivre na mobali ndako moko, oyebi te ok mobali no mpe azalaka mwasi ya motu libanda. Donc, disons deux fois deux fois. Genre, nde bakoma obenga yango du genre ya mo deux fois deux fois. Surtout wana na poto, deux fois deux fois. Mais babeti na Kinshasa maba. Ah bon, na Kinshasa nakolobaka conjoncture ya mboka, mosala eza te. Bao baza na misala, baoprofite na faiblesse ya baninga. Bamosusu basala yango na kisi te. Amoni kabe ah, nameka nano ndenge nini nde toyokaka na fumuangani kuna nde esalaka, asali yango kaka gratuitement, oui, mpo na 100 euro. Ah, mpe na poto fainéantisme, mobali alingi kosala te. So olingi kosala te. Batâches nyonso ndako. Mobali oyo alingi kosala te, la majorité, so otali bato baosala deux fois deux fois mingi, otalaka asalaka te. Mpo ani? Mpo azala toujours na actualité surtout na milieu. Mibale ebele ya milieu baza na comportement wana. Aolinga asala ta mosusu mita. Mpo nini? Mpo alekisa ta na ye na nganda. Parce que soki bapropose cope moko boye oyo kote ezosenga 1000 euro ta mosusu na semaine, il va partir. Bamosusu basala yango mpona bilamba kolata. Ah, bavani Mpona bilamba kaka, mpo azalaka bomonaki azalaka propre. Otali revenu na ye na mbongo azwaka na bilamba azolata, rien à voir. Donc il fait ça. Wana mibali. Mosusu mpe, eta mosusu mpe asimbaki kisi na ye, alingi konyokwama te. Mais la majorité, c'est fainéantisme, ils sont des fainéants. Balingi vie ya facilité. Babi mwasi mpo kozala na ndako ya libala, mais okanisa camarade ana azala camarade, mais or que mwasi na ye, ou bien ye aza mobali epa camarade, ou bien camarade aza mobali epa na ye. Bato ebele eza omoni ndenge Jean-Claude Van Damme alobaki: "Tout le monde est homosexuel." Nalandaka ye, alobi moi nde totala, tomitalaka na miroir, olongo bilamba, omitami, ozosukola, omizomilola ti. Apparemment tobotaka mwa eloko wana. Mais sikoyo na basi oyo bazokóma balesbienne na kimama, aza mwasi ya libala na bana, mais aza lesbienne. So otali bango, eloko wana ebanda mingi na kicarinage na bano batanga na ba lycée kutu ba Karine na ngai. Batanga na ba, comment dirais-je, na bosani, na ba Bainternat. Bainternat, bajeune fille ebele na bajeune garçon mingi batanga bainternat oyo bacamoufla eloko wana na kati na bango ebotama. Aye kobimisa yango ta mosusu na kimokolo, na kimama, omona ezalaki nango deya na kati. Parce que apparemment, nde nayoka, natala badocumentaire, balobi kipédé obe kilesbienne, pour ne pas citer le nayebi te so bakata émission. Eza eloko moko eyaka kaka boye te. Soit oza na germe wana, moko na bino ya famille asala yango, soit noko be mama asalaki carénage, atransmettre mpe na bana. Eza bagerme, ezalaka boye te. Bato baosala yango na mbongo baza, mais bao baosalela yango, aye kobimisa yango na kimokolo. So otali bi, olandi bi, omonaka ezalaki moto ya bakarine makasi oyo atanga na internat. Parce que lelo lokwa mpe monde ya lelo, bango mpe bakomi dominant, bakomi komona yango normal, bazobimisa yango. Omona kaka nazoyebi biso likambo ya orgueil. So omoni kaka mwasi osala orgueil mingi, azobude mobali ne trop, otala boye aza na comportement masculin, akomi osala kobude mobali trop boye, neti kaka ate akende kaka mpona bimisa nasala vidaka. Omona na suka nango ake koma lesbienne parce qu'il avait déjà dedans. Est ce que mama Bona akotinda mwana na internat? Ah non, moi non, je peux pas. Non, en tout cas, nalobi te eza mabe to eza malamu, non. Na monde ya lelo, non, je peux pas. Nalingi na nga na préféré natala ligne de conduite nde mwana nga aza koévolue, nga mona omona ye. Mais nde eza na kala kotina bana bainternat akende kotanga. Bainternat mpe ana poto ezali? Oui, ezali, ezaka bato mwindu. Ezaka nde mona nde tofuta bafacture ya baécole. Ya nde moko, internat ezaka nde moko, eza ça dépend revenu ya motu. Tu gagnes beaucoup, donc ça veut dire moi non mpe na internat ofuta. Tu gagnes moins, ton enfant, si tu vas gagner moins. Ah, na poto tofuta bafacture ndenge moko, eza par rapport barevenu ya bato. Voilà, donc otina mwana na internat, non, moi je ne me vois pas. Préféré natala bana nanga nde baza koévolue, nde bazokola, nde baza koavance. Soki bakobonga, nazotala bango; soki bakobeba, nazotala bango. Ke bazala mosika na nga, en tout cas nasouhaite yango te. Ok, merci beaucoup mama Bonheur pour la réponse. Du coup, topasser sikoyo na base oyo s'est passé na réseaux sociaux lisusu. Pour l'instant, makambo ya mama Blanche, oza na un mois déjà mpona liwa ya mama Blanche Tunas. Un mois mpona mama Blanche, mama Blanche na Par rapport à liwa na ye. Na présentaki ka bames condoléances déjà na mobali na ye. Na souhaitaki ye a se reposer en paix, po souhait na biso ezalaka soki moto akufi, a se reposer en paix, nde ka ezalaka. En tout cas, liwa na ye etouchaki nga personnellement. Nasambela na église na bango te, nayebi ye personnellement, nayebi ye te. Mais komona liwa na ye, ntango nakomi otala baredivision ya baimage na ye, ya baémission na ye, ya baprédication na ye, ozomona apparence na ye, ozomona azalaki mwasi moko azalaki vraiment humble kutu te. Elle était, azalaki motu moko ya mwa boboto, nde balobaka mwasi moko kimia. So otali bo neti motu moko alobaka mingi te. Voilà, en tout cas etouchaki ngai kotika mpe mama akufi, atiki bana ne misato, surtout na bebe na ye 4, hein? Oui, 4, hein? Na bébé na ye ya 4 ans, c'est 3 ans, pardon, 2 ans. Voilà, etouchaki nga makasi. Talaka na mama kokufa, kotika mwana na base na âge wana, c'est vraiment echokai nga, echokai nga. En tout cas, bacourage kaka na bana na ye place bazali. Nzambe alola oyo aza Nzambe ya baorphelin, akotika bango te, surtout babienfait oyo mama na bango asala na mokili, mpo babi azalaki mpe na ONG na ye ya baalbinos. En tout cas, Nzambe wana akokanisa misala na ye mpo afuta yango na bana na ye. En tout cas, ce que je peux dire, c'est ça. Voilà, sikoyo tochite, mais toclôture na pasteur Denis Lesi na pasteur Marcelo. Bapropos elekai na internet, na réseaux sociaux. Mwasi ya pasteur Denis Lesi asepela ye nango te, na mwana pasteur Denis Lesi, je crois aza na bana ya mikolo mpe ba jeune garçon, basepela ye nango te. Et du coup, pasteur Denis Lesi asengi pardon na pasteur Marcelo et pasteur Marcelo a retiré plainte oyo aportaki mpona pasteur Denis Lesi. Okoloba nini mpona? Donc pasteur Denis Lesi aye kos'excuse parce que bana na ye basepela bapropos wana. Mwasi na ye. Mwasi na ye. Na propos wana te. Aza yango aye kos'excuse. As'excuse. Nga na préféré soki balingai basepela te, efai baba nango dès le début. Ntango papa na bango bandaki kobima na à chaque sortie ya média, abandi toujours koblesse bato. Fallait baba nango dès le début, ntango papa na bango ablessaka bato. Mama Denis Lesi, normalement. Mama Tina Lesi. Mama Tina Lesi, voilà, mama Tina. Papa, en tout cas, il faut ça l'effort, nde balobaka une femme bâtit sa maison. Côté wana, il faut encadrer papa, encadrer. Soki nayebi te, soki opesaka ye 20, mwana nasali kuna video na bai, mama longola ye 20, tika amela ata panache na mai. Pourquoi? Parce que lelo ekomi trop tard mpona pasteur Denis Lessie. Ça blessé misala mitema bato ebele. Et tant que prophète, so azalaki na ye mutu normal, on allait comprendre, mais aza prophète, mutu asala bakombo, atondisa bastade. Tala niveau atombe si bas, na niveau ya mwasi na ye na intellectuel ndenge wana. Tala niveau papa Denis azosala bascandale, azosala comme si aza na mwasi oyo aza vraiment aza, voilà, putain, aza na mwasi oyo so otali, ozomona ke c'est une femme. Mama, en tout cas nga namoni eza nango trop tard te, mais na préféré orécupérer papa nde babaka mpe ya mwasi. Soki aza mobali, so aza na, voilà, mobali so aza na mwasi ya malamu, encadré mobali, encadré. Derrière un grand homme, il y a toujours voilà, une grande femme. Voilà, c'est ça, parce que comme il est trop tard, abandi abanda basortie médiatique wana ya koridiculizaka bato, ya korabaissaka bato na baréseaux sociaux, abandi yango lelo te, ça fait longtemps. Soki papa, oui, le pardon, c'est un arbre qui libère. Oyo akoki kosalaka yango na. Mais bato baza contre, il fallait pas retirer plainte wana. Mais soki aza convaincu ke motema na ye vraiment esengiki alimbisa Denis Lessie, pourquoi pas? Moi, je peux rien. Asalika oyo Bible elobi, mais je pense que aza blessé. Na moke babaka préféré moto abeti oke afinga yo, mpo maloba etikalaka, eblessaka moto mpe etikalaka vie. Mais kobeta moto mbata ata mosu akobosana. Mais oyo asali wana, oyo asali na pasteur Marcelo. Marcelo, en tout cas c'est bien entre bango ba homme de Dieu. Bon, c'est bien, mais la prochaine fois, maman Denis Lessie, maman Tina, Maman Tina encadré Lessie. Papa, à chaque fois soki alingi abima, na préféré kutu asalaka ata ba émission yango ozalaka pembeni, parce que ça n'est de trop, ça n'est de trop pour un homme de Dieu oyo asalasala bakombo, quoi. C'est ridicule. À chaque fois asali bêtise, pardon. À chaque fois asali bêtise, pardon. Comme omonaki, ozomonaki na bana génération baochange te. Pourquoi? Parce que bazomona papa mokolo aza prophète, baza kosala bainsanité na réseau sociaux ya kofinga na mosusu wana. Mpe tomona so mpe pasteur Barak wana de bapasteur kaka. Yebisanga sikoyo, bato bazoloba soki babato ya bokoko wana, tokoloba na bango nini? Merci beaucoup, Maman Bonheur. Un grand plaisir. Yamba, on a plateau Solola Débat. Je crois prochainement, et sous occasion, pesami, kohésiter te koleka na plateau na biso ya Solola Débat. Merci beaucoup na batutu balandi biso na Mama Bonheur. Un mot pour te clôturer. Merci Ba beaucoup. remerciement na batutu balandi. Merci, merci na yo ndenge oyo yambi nga na Derrière, na avec émission na yo. plaisir. Tala kaka kouta Lyon ti awa. C'est Donc, pas facile. Voilà. Merci na Mama Lydie ndenge accompagné ngai. Talaka Mama Lydie ya Mama Angèle, quoi, la femme du président. Voilà, merci à mon homme, comme mobali na ngai, ndenge autorisaki ngai. Donc je salue tous mes femmes complètes, basi nyonso balanda nga. Mama Bonheur na bino azali. En tout cas, ba bon week-end place bozali. Donc bisous, bisous à vous, à la prochaine. À la prochaine. Merci beaucoup na batutu bolanda biso na Solo la vérité, émission Solo la débat avec votre présentatrice toujours, hein, Laetitia Midi. Bomesana na nga po bomona nga mikolo mingi mingi. Voilà, merci beaucoup à toi, père Abapeti, hein, Beros Bokote, père Abapeti. Biso to exposera trop te, tosuki kaka na père Abapeti. Merci beaucoup à Nadège Mbomba, merci à toi Blandine Malunda, maman na mère motema ya Tati Kimbaka, et merci beaucoup à Tanti Emily, la marraine de la gloire, Emily Makuba, Roissy Charles de Gaulle, salon VIP. Hein, soki nga na otepa tepa boye, c'est grâce à la marraine de l'X, hein, Emily Makuba, et pourquoi pas à ma mère Yvonne Kikolo, et sans oublier Jolie Kimwaki motema ya Joël Kimwaki Dembo Mbona Bosani te. Sali à toi Yolo Concept T10, je te sali. Merci aussi à Steve Congolo, tonton de tonton, tonton Raïs Bokote, un bon tonton, je te salue aussi, et pourquoi pas à entrepreneur Bob Kitantu, et soki bwana mposa bosalisa mituka na bino entretien, contrôle technique, carrière sous poissy na ndenge ya kikongolais, mpo soki tokenda na ndenge ya kimondele, boyebi ka nde ekendaka. Tomemi bino na ndenge ya kikongolais mpo tarif ezala mwa na mwasi. Voilà, oyo aza na mposa entretien mpona motuka na ye, contrôle technique, entrepreneur Bob Kitanto aza wana mpona solution na bino. Merci na bato tu baolanda biso awa, merci à Miguenyema, merci à la régie. Un grand merci na bino, je vous aime beaucoup, bye.